Par rapport à baélection, naza vraiment na commentaire ya kotia te, mais naza na likambo ya koloba. Élection ezali, nakoloba ke je suis parmi le prophète oyo bacréaki élection oyo esalama. Quand j'avais prédit que le gouverneur Atou akosilisa mandat te, c'est connu, mpe nalobaki moto akoremplace de Nkusu. Mais eloko ekosalama na kati ya baélection esalami, eza élection te oyo ewuti epa Nzambe. Eza bato nde balingaki baola kiti mpo bayiba, basala nyonso. Voilà pourquoi bapesi, mais ce n'est pas fini. Na butu, mikolo nyonso nazomona trouble na Congo Central. Trouble ekozala makasi, mpe soki basali erreur, baélection ekozala annulé. Nalobi lokola prophète, parce que moto aza destiné na lola nde ye te atiami, parce que ye aboyaki corruption, aboyaki apesa bato mbongo mpo bavote ye. Basali tu bakase ye, mais kimi ekozala te, parce que moto azalaki rejeté lokola Saoul. Quand son ombre, bien que l'ombre eza réalité te, quand son ombre en train de travailler, kimi ekozala te, parce que nous, les prophètes, nous sommes là pour la paix. Eza province oyo eza réservé na richesse mpe na gloire ya Congo. Yango moni bitumba eza makasi. Ce n'est pas tout le monde qui fait le bruit là nde aza élu. Baélection ekobandelamaka na Congo Central aza te. J'étais le seul et je suis le seul oyo ayebaki yango mpe anosaki yango. Bato bayebi, ce n'est pas encore fini. Comme je peux profiter en passant ya koyebisa ndeko de Nkusu ase désespéré te, parce que nayebi suka ndenge ekozala. Azala toujours makasi ndenge azalaka, parce que aza na mission monene na Congo Central. Bato nyonso baotia makelele wana, ce sont pas les élus, m'excuse pour le mot, baza baprofiter. Dans quel sens? Parce que soki lolo eponi yo te, ate métier oyo okosala. Donc eloko oyo esalami ezali bato basepela te. Donc na Congo Central, toza na posa kimia. Voilà pourquoi nous sommes envoyés ici. Mokolo bato bakodécouvrir l'importance d'un prophète na contrée, bato bakotika kokende koluka banganga batia bikeko batambolaka nango. C'est ce qui a détruit notre province. Baleader na biso balingi bafétiche, balingi kisi, mais tant oyo tozali eza ta Nzambe. Donc jeunesse ya Congo Central, bolonga kozala bafani mpo bapesi yo elamba, bapromettre yo mosala. Yo bapesi yo mosala, ozolia, ozomela, me bandeko na yo mosala te, bana mosala te. Donc Congo Central, po baza na molimo ya vérité, bocontinue kobunda mpo na vérité. Et nous, en accord avec le ciel, nous sommes en train de faire ce qui est important et nous, on va continuer à prier. Le Dieu de Kimbangu, il est vivant. Le Congo Central appartient à Kimbangu. Moto aodétruire yango te, quel que soit lelo bazwi batin koprofite na suka na bango, bakozala na mai na miso. Voilà pourquoi je profite ya kopesa bahonorable nyonso mbote. Nayebiki bozalaki manipulé, avec le bokosala mosala. Peuple, bino boterri bango nde bavotaka bino. Bosala mosala oyo molimo na Nzambe akosala.